Ingeta, Ingeta, Ingeta. Vidéo oyo, non ça les langos, uniquement pour na bino banakin, bakinoa. Nana kayo. Non ça uniquement pour na bino bakinoa. Lelo tozali le, si je m'en souviens bien, toi tu peux aller 17, tu peux aller 16 mai 2023. Bino bakino bo finga kakao ba villageois bana ki vous ba villageois mais tala bana ki vous tala bana est ndé ba obum de la mabélé na ba bon bino bakinoa na minito na solo na bino tande yindi na minkao mais kawezara entra kin makambo bande ko le kana est kuna na minito yo et ça les mains puis presque na Kinshasa bazo kata bandeko na biso mitu ba colonel bazo décapiter bango mais bino bakinwa nga azo comprendre bino te hein non comprendre bino te donc comment bosa net ba cigale bo du cigale histoire la cigale et la fourmi fourmi boule na ezala ike non bientôt boule ko banda azo benda ba damas na ye azo bomba na kati ya mabulu ba nini po tango mbule kobanda mwaye bakende lisusu koluka damas ya te mais sigal bino bakinwa ba sigal bozala na kaka mpona kobinaka kodansaka tout le temps bozala tout le temps distrait bana kina faire nini ko pourquoi bokomi tina niveau oyo ya idiotie babenga yango idiotie boza inconscient na danger oyoyo eza liboso ya baporte na bino un grand danger na palais de marbre ba découvrir ba mabulu ba rwandais babombani na butu bazobima baenlèvement komi na kid na ndenge na ndenge mais bino bakinwa tozofungola bino bobima no na loenge wana makambo ya musique banini ekoporte bino kwa distraction bawerason oyo bakoma soki mpe bapede bafali pupa ndenge toyokaka bakoma bapede au lieu pour conscientiser le peuple pour nous mabeler la vie non dengue dangereux à banini rien bino bulgaka kobinaka kobinaka bozo ba faux balard banini est-ce que yo wera yo jibe valeur na yo est-ce que yé biango ce qui valeur na yé biango kasi somba pe liwa reine angleterre pour tu yé wana dae apoko somba liwa te ya pour valeur na yo moutou et le kitou alors to bunde la mabele msoza na mikili to bouda maramba bandoule banini pourquoi nana mito na na kayu tala na na kayu bomo ba bulo na sa ba grand armoire yango ba transformateur tu comprends sur un grand électricien oh que no lelo se ki ni bien ba inga na to beta mama na courant kuna gito go bani bana ki s'il vous plaît na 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 minga ko lobate mais bobi manon la ba distraction la musique bani ne ko apporter bino zéro je vous dis la vérité zéro. Vous comprenez? Bon, vous la mabele, n'engue pas na est, bon, vous la mabele. Bon, ma la kati na nga wana presa, era kayou, ingeta, ingeta, ma tondo na mvulusi ki mbango, ma tondo na mama ki mpavita, ma tondo na ba koko nyo sotu o ba bunde la kongo na ndenge ya solo. Bo tiki la nga ba prière wana ba occidento, so ki ba kati sa go seyante, mais to nge to ye ba marambo wana ba David, so ki pe, ba Abraham, so ki pe, ba Jésus na bino wana ozye blete. Ingeta, Matondo.